2020 on va dire ma belle. 2020 que começou a estimar. Amen. Amém. Tapi na besi som bote na bom na Yesu. Eu também cumprimento nós, em nome de Jesus. Amen. Na besi som bote na bom na Yesu. Cumprimento em nome de Jesus. Quando nós aqui gostamos na ngolo, Deus nos concedeu a graça. ngolo ya tu ye kolanini oizali nzete na bomoi. A graça de aprendermos o que é da árvore da vida. Nzete na bomoi oizali na boca kayemo ko Yesu Kristo. A árvore da vida que é mesmo Ele, Jesus Cristo. Oyoyo ezosenga biso toya kozwa bomoi epai na ye. Que pede com que nós possamos receber a vida nele. Amen. Eza eloko moko nzambe asala na bonzambe na ye. Tem algo que Deus fez na sua divindade Oyo apermeta ata moto ya mokili moko akosimba yango te. que permitiu com que nenhum homem segurasse ou tocasse. Apesa na atikela bato mwa liberté ya basimba makambo nyonso evanisami na création. Dizendo que deixou a liberdade aos homens de pegar outras coisas ou tocar na criação. Me nzambe apermetaki te moto akende kosimba bosantu na ye kaka sans condition. E Deus não permitiu com que o homem tocasse na sua santidade sem nenhuma condição. Tonaloba apermetaki te moto akende kosakana ndeti na bonzambe na ye. Ou dizendo que não permitiu com que o homem brincasse na sua divindade. Apermetaki te ete moto akende kosakana na oyo ezali arbre de vie. Não permitiu com que o homem brincasse com a árvore da vida. Sakana no na nyonso okoki kosakana. Brinca com tudo o que quiseres, Mais arbre de vie. menos a árvore da vida. Moto akoki kozwa lelo azwi abite na kozwa paipai na osangisa na voka na osangisa na makemba na osangisa na bonata soki ebota nini. Pegar todo tipo de fruto, juntar para poder ver qual é o resultado final. Bato bakoki komema mitu na bango na liboma baluka makaku na mbwa soso na libata aluka so emaka mingi me secret oyo evandi secret ya vie nzambe asimba oka ye moko. Os homens podem até chegar à loucura de fazer a junção, cruzamento de cão e macaco, cão e gato, mas o segredo da vida só está seguro a Deus. elakisi eza na eloko moko te oyo ekoki koexiste sans nzambe. Quer dizer que não há nada que pode existir sem Deus. Ya lelo mundele mpona afacilite moto na lisumu akoma koloba meme boyo. O branco, para facilitar o homem no pecado, ele diz o seguinte: Soki naboti mwana oyo neti na desejaki ye te. se eu tiver ou alcançar esse filho que eu não desejei, Enfin indésejable. Na français dani. filhos indesejáveis, Enfin indésiré. Donc oboti mwana me na posa no te. ou tiveste um filho não na sua vontade, C'est-à-dire mwana pe na bona pe kobome. quer dizer esse filho posso também matar. Pona yo mwana na za mwana yo moto pesa ke bomoi. Para aquele ser filho, tu é que deste a vida. Oyebi eloko nini esali mpona mwana na akoma na bomoi. Sabes o que aconteceu para que ele tenha vida? Amen. Amém. Imaginez que nzambe apermeta te ntina ntango tozwa moto moko alamusa ata fourmi ya pamba. Imagina que Deus nunca permitiu até neste certo momento que um homem ressuscitasse mesmo uma formiga. Moto moko aza kobenga nganga problème te nazwi ata sili pamba na bomi sili. Nganga alamuselanga sili yo. Alguém dizendo que eu sou grande aquimbadeiro, então não há problema, eu vou matar mesmo o pior, eu vou lhe entregar e ressuscita. Secret ya vie. Quer dizer o segredo da vida? Aye moko nzambe tá bom pai. Só mesmo Deus o escondeu. Amen. Amém. Secret ya vie esika kembo na ye evandisami. Segredo da vida onde a sua glória habita. Yango okomona bisika nkembo wana evandisami. Daí verás onde há aquela glória. Palobaka boye na etene ezalaki na bachérubin protecteur oyo bazali kokengela nzete ya bomoi. Dizem que Noé tem querubins protetor que protegiam a árvore da vida. Amen. Naye nalobela boye wana ezali ndeti na français na lingala Quero dizer em português, chérubin protecteur wana querubim protetor. so otangi na nouveau testament Se leres no Novo Testamento, omona les 4 êtres vivants verás os 4 seres viventes. bango nde bavanda penepene ya trône, Aqueles que habitam perante o trono bango nde baza bachérubin são os protecteur. querubins protetores. Amen. Amém. elakisi bachérubin bazalaka mpona koprotege eza na ekelamu moko tokoki kopusa na penepene ya gloire ya nzambe kaka bongo. Os querubins são para proteger, não há nenhuma criatura que se aproxima da glória de Deus em vão. Soki naloba banda nzambe akela bango
diz que Deus os criou. Soki basala par exemple 4 millions d'années. Se já fizeram 4 milhões de anos, Batikala ta kodonke ke mwanzambe te. eles nunca experimentaram a glória de Tena Deus. lo baboy. Eu dizendo assim, Tango nyonso balekisa liboso ya présence ya Nzambe. todo o tempo que eles passam na presença de Nanu Deus, ata moko te ameka kotombola lipapu na ye moke atala gloire ma Nzambe ezalaka ndenge nini. nenhum deles abre as suas asas para experimentar a glória de Deus como um efeito. Amen. Amém. Oyebi biso soki ezalaki ata motu moko akengela président. Se fosse nós aqui na terra alguém que protege o presidente, soki président aza na chambre moko abi nakotaka kaka nga moko otikala libanda. se o presidente entra num quarto dizendo aqui entro eu mesmo, você fica abatoza fora. moko so ata ndenge afungola président alobata nayeba ata ezalaka ndenge na kati. Será um dia que mesmo abrir a porta para o presidente entrar, ele espreita para saber o que é que tem lá dentro. elingi oloba parmi mpe baange wana oyo bazali baprotecteur. Quer dizer, entre os anjos que estão aí protetores, lobi mpe satana azalaki ange moko oyo azalaki mpe kopusa na penepene ya nkembo ya Nzambe. ontem Satanás também era um anjo que se aproximava perto da glória de Deus. me nkembo oyo azalaki kopusa na penepene A glória em que ele se aproximava ezalaki oyo azalaki kotusha moka na poso. era aquele que ele tocava na pele. Amen. me Nzambe ntango azobenga nga na yo Mas quando Deus chama eu e tu, alingi yo kende kotushe nkembo te, Ele não quer que tu vá tocar a glória, anapusa yo na ngai mas Ele necessita que eu e tu olata nkembo vestimos a glória, ndenge balataki na femme. como se veste o casaco. Amen. Amém. oyebi meme ye mo satana fo atuna Mesmo Satanás se pergunta, yango oyo banani yango oyo Nzambe eloko kutunga azala komona namona yango ka na mwa boye. pergunta, esses são quem? Aquilo até que eu via só na distância, ou espreitava. Satana aluka moko nga jumona okoma lokola Nzambe. Ele procurou dizendo que um dia serei como Deus. me Nzambe avandi alobi asali yo na ngai Aí Deus disse que eu fez eu e tu lokola ye. com a sua imagem e semelhança. nkembo na ye eloko ye abatelaka A sua glória é aquilo que ele guarda, me mposana ezalaki akabola ngo na moto. mas o seu desejo era partilhar com o homem. Amen. Amém. nzoka mistere wana ya Nzambe akabola nkembo na ye na moto Quer dizer, o mistério de Deus repartir a sua glória com o homem yango nde mpo Nzambe azobenga culte. é aquilo que o homem, Deus chama culto. Amen. Amém. Culte. Culto. soki kuna baloli yango na ndenge mosusu Se eu inverter em outro sentido, nakomisa nanga occulte. vou torná-lo oculto. so okepa bato ya occulte Se fores naqueles do oculto, obanga vais temer. obanga mpona oyebi eloko nini okomona. Vais temer porque sabes o que é que verás? satana ntango abima na kati ya culte mpona kende kosala occulte mpona occulte ezaka oyo ya molili. Satanás culte eza ya lumière. quando saiu no culto para ir no oculto, porque o oculto é as trevas. ayebaki baprincipe nini oyo evandisa culte. Ele sabia ou sabe os princípios que habita ou permanece o culto. ye mpo makei asala ya ye ya ngambu na ye ya occulte ya molili Quando ele foi no seu lado para fazer o oculto, amemi badiscipline nyonso ya bonzambe. toutes les disciplines amemi yango. levou todas as disciplinas da divindade, levou no oculto. abiki soki oye awa na occulte Sabendo que se tu veres aqui no oculto, eloko ya liboso respect. primeira coisa é o respeito. soki babaki okozwa papier oyo kotiango na coin awa tia kaka na coin. Se disserem que vai pegar este papel ou guardanapo, colocar neste canto, tem que ser neste canto. soki otie na coin totiangi soki wapi Se não meteres num canto ou meter em outro sítio, péniche ekozala to couvre-feu emonisama. haverá castigo ou pena de morte. amen. Amém. naobi azwaki yango wapi. Eu disse que ele tirou de onde? azwa yango na culte mpa Nzambe. Tirou no culto para Deus, que é para ayebiki Deus. Nzambe azalaka sérieux. Ele sabendo que Deus é sério, Nzambe alingaka respect. que Deus ama o respeito. amen. Amém. me eloko nde esalemaka O que acontece? ntango Nzambe ayeba na ngai na yo. Quando Deus vem a eu e tu, des fois ancien testament ekoka koteya ngai na yo malamu te mpona toyeba somo wana ya Nzambe.
Às vezes o Antigo Testamento não consegue nos pregar, nos exortar melhor para sabermos o terror de Deus. Se na rolo batere memoko ya boyeboy na ba bandimebele ba mendimela meka déjà no Novo Testament. Se eu disser no termo terra a terra, dizendo que muitos crentes se converteram no Novo Testamento, To beta na nzambe masolo kati. nós damos a Deus conversas. Ngana mona nzambe Eu sou filho de Deus, sanze fe. sem fé. Bakanga bo ba phrase mo bo ba luka neti ya bien. Pegaram certas frases que eles vejam bem. Mais nzambe alikaka yo Deus ama que eu e tu, tokolisa pe discipline. que aumentamos a disciplina. Eu tenho tolobela pe ka culto. Hoje vamos falar do culto. Mais tokobana no côté oyo ezalaki na Ancien Testament mpona topusa na Novo Testament. Vamos começar no Antigo Testamento e até chegar no Novo. Tofungola a Bíblia na biso na mokanda ya Levitique. Vamos abrir a nossa Bíblia no livro de Levíticos. Lévitique chapitre 16, Levíticos capítulo 16. total verset 1. Vamos ler o versículo 1, 2. Tomoni. Lévitique 16, Lévitique chapitre 16, verset 1er à 2. Kangamisha soba ne ba de Genèse, Exode, Lévitique tout ça. Kangamisha ya prophète Mose. Utangi iloba na Yesu. Amen. Amém. Sima ya liwa ya bana mibali ya Aaron. Bana mibale, pardon ya Aaron. Oyo bakufaki tango bazalaki kotumbela Yawe malasi. Yawe alobi na Moïse, Mose. Loba na ndeko na yo Aaron. Akozaka tango nyonso te sima ya rido na esika eleki bosana. Epai mofinuku ya sanduku ya kondima ezali na likolo ya sanduku na boyokani. Soko te akokufa pamba te namilakisaka na kati ya lipata na likolo ya mofinuku ya sanduku ya boyokani. Amen. Amen. Tokoyi na biso kofanda. Tobete loba na nzambe maboko. Awawa. Nayebi te soki nakende yango directement soki omeki koverifie ozwi kaka kobaloli soki bapage no wana ya bible oke na Lévitique 10. Okotanga ata na ndako kobanda na premier ntina 3 esika babeta lisolo oyo ya bana Aaron oyo bakufaki. Onde estão a contar a história do filho de Arão que morreu. Amen. Amém. Moto moko azoyoka lingala bien te soki nga na loba oyoka lingala bien omomana wana oyoka lingala bien mpona yoko mpe nanga so totangi na mokanda Lévitique 10 awa natangi Naba et Abihu, deux fils d'Aaron, prirent chacun sa casserole et ils mirent des braises sur laquelle ils répandirent du parfum. Ils présentèrent ainsi devant le Seigneur une offrande de parfum profane, non conforme à ce qui leur a été prescrit. Une flamme jaillit alors devant le Seigneur et les brûla vivent sur place. Bagene kopesa peka, même beka o bagene kopesa nzambe. Lolenge o nzamba sengela te. Et là on est salé sur place moto. Bakufi. Ah ezomon sakana ni. Liboso ya bosanto nzambe nzamba sakana kate.
Nasi mikolo l'équipe bazaki na partage de koloba. Babi ba on même parfum. C'est que le kito lukato yeba o eza parfum eza nini langage divin parfum et symbolise nini et mon sanani. Comment ça déjà? Parfait. Parfum. Masansoli. Parfum. Adoration. Parfum. L'Apocalypse va avoir la prière et la santo. Parfum. Mais le lenge on ni ba baki pour na ba sa prière wana li boso nzambe. Le lenge ni baki pour na ba sa offrande wana li boso nzambe. Le lenge ni baki pour na ba sa adoration li boso nzambe. Bango ba yaki na le lenge o bango ba moni eza condition ya bien. Na ensemble nzambe na condition o ngala bi moneli malamu. Ah comme na yo banzala ah ba na nzala ah ensemble na nga kwa nga na molunge na la na ngi tambala te na sabela ngabo c'est-à-dire ye amona o ye amoni malamu atanza baba ki te soki moi ça nga sabela c'est pas mutu ay bo so so ngani tiso mutu na ngesala c'est-à-dire mutu alingi a exprimer condition o ya ye mais ya ngata la condition en nzambe te or soki yo tani condition ya nzambe te ufa eza makambo belé oyo ekutana biso ngana yo des fois au lieu totala nzambe mais totala biso mokolo bomoi nzambe quand tozali kobondela tobi nzambe azwa yo poussière omonisi motu mwa mbongo azwi yo par exemple na Angola azwi yo motu ozwaki nga motu ata kosundela osika nga motu mais nzambe azwa biso motu te mabele pete moni poussière feka côté sanité mo vendre ça bon eloko wana ya nzambe azonga na yo mais tala bisika o azwinga na yo alingi apusa na yo tozala banani o yasa yo pusa quel que soit grade ni nzambe obenga yo na yibisa yo ndeko nanga e matisa yo mapekate mwa nzambe te soza mwa nzambe par rapport à yo mais so ye liboso na ye zo la place au poussière ezala ya on des fois au mona moto na ki bo moto na ye nzoto ezali poussière mais au moins so nzoto ngo je prends contact na poussière le poussière mais pas la poussière mais poussière so ke ye liboso ya nzambe e ba la poussière te amen. Les enfants n'ont pas de de l'église. Moi, je suis pas de la manière dont on est l'église. À l'époque, maman fait. On a agréé qu'on gomba mais dans un bébé. Agréé pe abe bisa bilamba moté. Agréé pe kondiné bilamba il faut ça n'ako. Mais so qu'est-ce qui passe ça? On a pas so le moment na makambo bien. Tant le lenge ça na bimela. Ayebi ke ezaka kongumba ma ezala kabo. Ba condition y applique ke pas ba oye. Ba kena na kobanga. Ba kena na botos. Pe ba ba pusa na e pas sata ba ka même na olenga ko nebiki mais pas Yesu nzoka ndena mokanda ya AG 2:9 verset na to di Bible sa biso nkembo ya ndako ya mibale ekoleka oyo ya liboso nzambe aloba temple oya kotonga mibale ekoleka temple ya liboso na gloire tomona ka temple ya liboso na temple ya liboso bana mo mibale baye baye kosambela na bango me basi kosambela neti mwa aventure comme soit après osambela bome kilisa mozoumela iti eroma mama ngoleka so ebeti kaka juste problème était. Mais est-ce que oyeba oyebi boso ya nani osala nini na AG 2:9 nzamba babi kembo ya ndako ya mibale ekoleka ndako ya liboso elakisi ndako ya liboso ya mwana ezalaki ancien testament na ndako ya mibale nzamba ekotonga temple mais temple oyo alingi ezala bomoi na ngai na bomoi na yo bisika oyo aza na posa amanifeste gloire na ye. Parce que bisika oyo alinga manifester gloire, soki gloire wana ya lingi eleka gloire ya liboso
Et là, c'est respect. Il y a bon sambe pour épouser. Il faut aimer. Combat Nzambe épouser la nini. Au moins, plutôt partout, parce qu'il y a l'Ancien Testament. Nganga Nzambe soit na kota. Quand côté de Lévitique 16 on a sur bandi kokita. Au moins, nganga Nzambe ba question na kota bisiko il faut na bongisa bilamba ya pembe. Mais lelo oyo mondimi ayebi bilamba ya pembe wana peut-être te. Soka yega ka yene ngaya. Pele ngaye bongo. Même si pas yene na kan na l'église. Amen. Amen papa. Donc on a senti bien que bien noté on a tiré pour sa présence centrale. Oyebi oye ko sala nini. Batewele bakanisaka kala kesika mokolo o Nzambe bisaki Adam. Soko lembo moko kufu. Obi kata ndia na moni na kufi na kate. Nene bisa kufa ya molimo leki kufa ya nzoto. Kufa molimo ekangaka mutu libela na libela. C'est-à-dire makambo yo ko subir, malam na subir ya nzoto. Ya mana milobela boy. Malam na ndaku na ngai na moni mutu mo yo sala na mabe. Aye maboye soka buka ki kwa poti bo na ibake. Mbasi masoka yawa na kozele brina. Mais mutu mo so ala ila na molimo. Donc soki Nzambe la senga mutu mo na molimo ke moni mutu ta ye mutaya donc na kobeba na no libela donc il faut na la soro ko awa pa na ba vantirité fona lo non clair mutu am so dem to ko ngisa lobi mais mutu molimo esika yo la lo kangi misu ya ye yo za na kati conscience ya za ko opérer amen ndenge mo pe lisumu molimo ezaka lisumu za grave or bisika on Nzambe abenga nganda na culte eza bisika o to kena kosala service ya molimo. Service ya molimo oyoyo tozo poussa na bisika oyoyo les lions de la tribu de Juda afandaka. Amen. L'ancienne alliance tant bazo poussa na ce qui moto soit poussa ne pene ya lion. Aïe que soit na kobima vivant mais les gens ne comment bima vivant. Na Daniel. Et puis pour la ligne abimaka vivant. Daniel abimela vivant na libulu ya lion juste pour na condition où le lion alinga ki ba poussa na pene na yi ya kutame na condition. Amen. Qui c'est ça les makaka liboso ya trône. Nani vanda na trône. Trône ezanga na kombo mo vanda. Nani? Hein? Non, et moi je sais où tu dis que non mais non, comment est-ce que vous avez dans le dans le monde? Natulina na vanda na trône. Yesu Masiya mtafanya na trône. Mais tant avant dans la trône, avant de kalokola des lions. Mais tant avant de kalokola les lions wana, on a masange au lit sauvé tout na frère na tombe saint. Masange au lit zanga na Juda. Juda ni mtukutu na mystère ya Juda ni babaka na kolela lisusuté na kosanjo. Or masange au lit vandi samina oyo azali kosi na Yuda. Kosi mutavanda na trône pour na yamba masange. Mais dans ce moment autant pas pour ça na condition oyo kosi alingaka te. Carrément les kosi a dévoré bango bakufi sur place. Mais bien mon beau koloba mokolo Daniel ba tina e côté trône ya kosi ezali aya wana l'aise peleki jour lobi be kobenga Daniel à l'aise abima pe na kimia nyonso pona omona pe bisika o trône eza bisika moto ezalaka so na tuli susu nani yango esaleka na moto akufa te bobosa yoka batoko iboke na Yesu sonia nani aleka na moto azika te na Bible bato moto na aleka na moto
Shadrach, Meshach, Abednego. Allez, quand on dit que pour l'année, pour la condition où on va se présenter à l'imposso, il y a moto, tous les bossos, il y a trône, tous les bossos, il y a arbre de vie. Par contre, on va la condition. Moi, de ça, on va le côté. Amen. Tout donc, qui est capable de Psaume 15? Tout le monde a dit que Bango va mon coup faté, il y a présence, il y a les lions, il y a présence, il y a moto. Psaume 15, verset 1er, Seigneur, qui veut être reçu dans ton temple et prendre place ainsi sur ta montagne sainte? Et si nous avons à propos de la temple, nous avons joué Sika. Nous avons boule. Condition de c'est lui qui est irréprochable. Au moins, la personne qui reproche Yamoussa à Daniel. C'est lui qui fait ce qui est juste. C'est lui qui pense à ce qu'il dit. Il ne raconte pas les mal. Non, le banalinga, hein. Oyo a sembo la justice. Oyo a contrôle la maloba oyo limaka na monoko na ye. Oyo alobaka mabe ya baninga na monoko na ye te. Oyo afundaka baninga na ye pamba te. Oyo afingaka bandeko na ye te. Oyo atalaka te makambo nzambe aboyaka. To ye atiraka attention na makambo nzambe aboyaka. Oyo atalelaka to atalaka ba oyo bazolika epai ya nzambe. Oyo soki akati ndaina likambo ya kosala ate pesi epasi akokokisa yango. Amen. Amen. Carrément, makambo baoloba awa ata batangi nyonso te. Mais baoloba likambo ya soki nakoloba na terme mosusu moto abongisa bizaleli. Soki bizaleli te nzambe abenga bizaleli na biso elamba na olata. Elamba nini olataka? Elamba na moto ekopesa yo accès opusa na pene ya mokonzi. Mokolo meme Joseph aotaka na prison tolobaka mo dernièrement. Bakangi na prison, mais prison bakangi balasaki bilamba moko na nzoto. Mais tango esengaki apusa na pene na mokonzi, esengaki balongola ye bilamba wana mpona balati bilamba oyo ekozala azwa accès ya kopusa na pene na mokonzi. Amen. Amen. Likambo bama baboyi bango bien. Si par exemple na zuna nyama mo boye soso nyama mo gabo na lambe on a sukole te mabe ne. Si na zuna tipo mbisi de avant na mai na zueka pia na lambe mbalamo atafa na maza kasalite. Si vous avez un peu de temps, si vous avez si kabena kangana yo, ezaka pona akotisa yo na kati na ye. Azwa yo akotisi yo na kati na ye boko meloko moko. Si vous imaginez nzamba ozwa yo oyo oza salite. Euzandeni. Kana biso wato mokili mai ya pamba batiele ngai pamba batiele pe mai me mona ka telo mo sa na kati pe mo tum soya bite zana longola ye ai zaki na ka koyo yo o fala o tse sumi sapina yo wa mtankele bomo wasi tango yo daga na makamno na kana na mtema oto sili oto fingo oto o e panzabe seigneur avant si wa mtankele o ya be seigneur. On a obtenu ça. Et cela doit avoir été fianton. Le monde n'a pas de nom pam. On te m'a change à la tête. Zamba zoyo kota na kati na ye na busoto. Jamais. Yango mokolo to ya pepe na nzambe alingaka nini? Alingaka apesa ngana yo elan. To ozalaka te fimo maso plutôt boran. Nzambe limbisanga mpona zala muta motema mokusi limbisanga za muta motema te. Mais soki alimbiso lela alimbiso lobi mais abanda omona mpe na kati no produit wana ya kochange yo mo mpe so obeti calcule obi oni ntango na ndimela yesu
nazalaka boye, mais au fur et à mesure nazo changer, au fur et à mesure nazo changer. Mais ce que vous avez changé, trône oyo ya lion plutôt, et un trône ya kufa et pas oyo ba bonga makate. Tout le monde a juge 14, verset 6 à 9. Juge 14, verset 6 à 9. L'Esprit de l'Éternel dit sur Samson, et sans rien à la main, il déchira les lions comme s'il s'agisse des chevaux. Il ne dit pas à son père et à sa mère ce qu'il avait fait. Une fois descendu, il parla à la femme et elle lui. Quelque temps après, il se rendit de nouveau à Timna pour l'épouser et il fit un détour pour auprès de son père et de sa mère. Il leur en donna et ils en mangeront. Mais il ne leur dit pas qu'il avait pris ce miel dans le corps de Dieu. Amen. Amen. Samson akendaki akutani na lion na nzela abomi lion babi aboma lion na lokola mwana ngombe na bopete ya kufi atike bembele wana tango ke eleki atamo aya boy na ebemba lion akuti minyo neno batwali ya abe nina nzoye ko basalaka babe noni ko kaka nzoyi mafuta nzoyi bona no wani yende akuti mafuta nzoyi na kati alongoli yango akeko pesa libota na ye asuka ka libota na tezamo lisolomo molai mais likambo to mona kanga na kati wana Samson abomi lion lokola mwana ya ngombe pe na kati ya liona abimisi miel na lingala na loba pona toke mulai te Samson mwana ngomba zaki nyama oba boma pona kopesa sacrifice pesa ngombe to bapesa mwana bapesa pate mais babi ya bomi ngombe wana lokola abomi lion lokola mwana ya ngombe lo nazo lokola mwana pate moko boye mwana pate za sans défense bomi na bopete pe na kati na ye abimisi miel. Donc on comprend ça. Amen. Et nangala Yesu nena ki desu ngala pete. Lion o izalaki nzambo azai komi mosa bo nzambeni na kikanda nyonso. Mobeko okona Samson azali moko pe ba juge. Mobeko tango ebomi lion o Yesu Masia. Mais babomaki Yesu Masia lokola nani? Lokola mwana mpate moko azaki na défense te. Amidinise ki bonzambeli te pon la sali ngala Yesu se bomeki amitika ki basa onus bakosa. Mais tango na sima komitika wana eloko nini ebimi na kati na ye miel grâce. Ça dit côté on ngala yo il fallait tout mona trône ya lion était même tout le monde est sous lion te. Ata ba bengi ko ba lion yo fungola ba miso tala malamu. Au monde oh ça na lion te. Sauf que dans l'Apocalypse 5 au monde. C'est Apocalypse 5. Au monde, j'entends Nzamba memi likolo. Et c'est là qui va somo ko fungwa maona. Mais muto ko fungula ba somo na livre ya vie azala kite. Et puis si Jean somo atala bi mais somo ya humanité na biso ekozala ndenge ni mokili mobimba oyo. Tama bandi ko lela mungomo mo bibi kolela te mutu mo bazali oyo alonga biye taza digne pona akele ko fungola baso oyo pe afungola livre de vie comme on est les lions de la tribu de Juda tango bibi wow
azobalola miso mpona zela amona le lion atala mpona babi amoni l'agneau kote amona nzambe oyo ya nkanda amoni nzambe oyo ya boboto amoni nzambe oyo ya douceur. Mais dans mon proverbe, il signale la biso boy babi boy. On dit douceur, on dit la grâce. La grâce est trompeuse. Grâce comme ça toujours vivre. On est maté, on peut mettre mon ninga ya grâce, mais la grâce, yo so essayer auto ça tout ça ndenge Seigneur. Yo mi yebe na ba principe ya nzambe oyo avant grâce azaka ndenge nini. Soka ni nakaba kuso na penepeni na kobanga nyonso yakaka na kobanga kolala te Jésus ndenge nini ndenge koma lelo pa oh pastor oh docteur oh nini sous ça oh mon prophète évangile apostle ko des amatana portugais et même je me mais on a bakamati makambo ya bonzambe bakomona onetse oh na ndenge na biso na ndenge ki yanke ya oh mon pasteur oh keba bonzambe zakaka bonzambe ata ye po nini aza kosala grâce po nini azofungola mystère ya grâce nzambe afungola grâce po na nini ana posa na yo ozala esika motema na ezali motema nzambe evandi wapi un lieu très saint. Ana posa na yo okota kino na lieu très saint. Et si ka yo okuta na motema ya nzambe ekozala masolo ya mitema. Amen. Mais bisika na yo kani nazobenga ngo. Po anini te o ezalaki lieu saint, lieu très saint. Nzambe atala bi bon. Comme tu as la grâce lié mes saints de souster, comme on a lié mon boy, lié très mon boy. Et Père Nzambe, ils arrivent au centre, et ils continuent qu'ils allaient toujours dans le centre. Dans le verset, pour ceux qui ont ça à Aaron, qui est pas au compte de Toate, mais si tu au centre dans les années. Et aussi, quand il y a au centre. La semaine, il y a une église. Et n'a pas gagné toyer dans le banc ou l'église, mais au koutani non nzambe. On a des ana makamomi balé oyo za motuye na vie mon demi. Na lingala na lo baboni. Protocole yo na protocole ça. Côté na makona bossa. Makamomi balé ezana vie ya mon demi ta mazo kusa na pele ya nzambe. Rencontre la communion. Rencontre la communion. Il y a des hommes tout y a pour la vie là yo. Quand on est dans le sambela, la vie qui ngana peut dans le sambela, les amis comme so sambela. Aussi si on revend le vite, les hommes sambela. Mais comme ça on peut être libéré. Aussi marqué 3e mi-temps. Amen amen. Le moment là, toki mulungi, chambre mulungi ben. Bon, ça me dit bon, merci Seigneur, bon, merci. Mais ami, comme je suis au Sambélé, souvent, mon pied, mais au, yo mo sanso bi na oti ko kutana. Ya ma baki ko ya pe, mon kutele no na muta bote. Mais ce que bon vous avez risqué. Au tu vois, non tu fête. Comme je te fête, il faut akutana hot. Au moment il m'a dit Maria lati, avec des vestes moya. Il y a un niño yona au monde aquí. Vous imaginez que les fêtes mariés. À mon été. Vous imaginez que les bonhommes va fêter mon y a mariage sans pas marier. Et les gandés. Bon, tournez ça. T'organisez fête ça. Ouais, pas marié. Pas marié quand les boya boya. Pas ça l'accident. Ils sont devant du bon. Les gens passent à l'accident, problème t'es donc on a vraiment si ma main. Bilo est là même quand même ok évolué. Donc on fait quand même. Ils sont donc continuer faire ça. Ils sont donc ça la tina souka. On a donc fait aux assieds. Pour lire les noms mélanie. Bon tout nos pour nous dire on a compte ça ni. Faut marier ça. Amen.
Et pour ce que nous avons fait, nous avons dit que nous avons fait les pambes, nous avons dit que nous avons fait. Donc, nous avons dit que nous avons fait les pambes, bon, malgré la monnaie, nous avons fait les pambes, nous avons fait nous disons que les pambes, nous avons fait na Jésus beaucoup de la terre. Yonaka pambo nangai. Bongise na vie na nzambe, na kemi boso, na boye. Omona na ye te. Ona mutu nyonso kwa mona na Yesu. Ebi kesi na lubango ndeni. Na nina na wale événement mo se produisa wona. Osomoni sika mutabanga. Je vais zonger la main dans la garantie. Ce moment, ce moment où on a commis côté à côté et si des amis longs sont à côté où il y a Zaki à côté l'eau comme souillé bon sentiment mais n'a au ressentir mais pour nous bien c'est un problème ce que ma camona vivant et ça ma camona samba au temps samba mais des fois, tu ne peux pas y aller. Viens les amis, quand on a une photo, tu as pousse, tu as comme, tu simba. Mais des fois, tu ne peux pas simba. Rencontre. Pour un nini, tu vois la personne de la mouquette. Na sapeli na ina lobby pa maloba na ngonga na kanya na Yesu. Neza be prière alelo. On a sabe pona momba na na santa bana. Nzambe na tondio na lopona na pensona mo na momba na tondio za malamu merci pona ningo bateli nga wana problème to bateli nga ibele ba kufi ba problème bete. Mais ngane na ya Seigneur. So momba na oyo ba ni Seigneur. Tani na ko nyoko ma. Tani ni ko siko santa bana na siko. Tango le kalo ba ni amen amen. Mais les Français vont se dire aux Inda. Aussi que la Nzambe est tenté. Des fois, au cas de la Nzambe minute, vous avez erné. Iner. C'est comme il dit, c'est fond la carte. L'autre n'a pas été. Ok, vous l'aimez, Seigneur. Moi, dis, là, avancé. Il faut regarder. Non, non, il faut sur 5 minutes. Moi, moi, la carte, pardon. So que vous pouvez mettre autour de ah, on a pris un moment pendant minuit, chaque minute à l'envers. Mais ça sera minuit, yo. Vous avez mal à baiser. Tikelaye. Yango na kati ya ndako Nzambe ezoza na biloko misato. Na bi ndako Nzambe ote. Mais na lobi la tabernacle céleste. Eza na bisika misato. Eza na parvis. Parvis mpona nini? Bisika nyonso biso toya mpona toya kokutana na Nzambe. Tokoki koya lolenge toza te. Salite nyonso ya ngana yo efo elongwa mpona soki elongwe te. Bosanto Nzambe tokota te. Ezala na grâce te. Bosanto Nzambe asakana na bosanto ne te. Amen. Amen. Natuna question moko. Nani oyo akoki kopima moto alinga mingi eloko? Ozate. Natuna nga fai na rusa. Fai na rusa linganga. Papa fungola liso. Fungola liso oyo sta papa mingi awa mwana. Fungola. Boya. Kwa neza makambo wakati basakana na ngote. Amen. Yo pe na Nzambe, pona Nzambe bando permettre yo osimba kati na ye. Il faut ça peto. Nana ba oza oyo Nzambe konsoma, Nzambe lingala yo na eboza bomoko. Pona yo na eboza bomoko tala, yana batumsuso mona ta batumsuso ta mécanicien pamba. Asa musalita ba oh masa ni bolo itama on ile obanga asimba yo boy ngasi yo tango kenda okuyeza pona ni ozoloka osimba Nzambe okanga Nzambe bilamba na mekanike wana motema meza ndenge nini
Okoma makambo na motema. Salité. Olimbisaka te. Salité vandi. Otongaka. Salité vandi sami. Mais Nzambe tala ngolo azosala tango Samson azobomela biso lion. Eloko ni ebimi na kati. Miel on esaka mpona nini? Mpona apesa ngana yo espace moko oyo ofungola bi. Omoi ni espace oyo nafungoli mpona yo sikoyo mpo banda kosukola maboko. So mokutana nanga bongamaka kote oyo awo bongisi mpona oya. Amen. Grâce ezofungwama mpona eprepare ngai na yo. So tali na mokanda ya Esther. À Esther 5. Il y a beaucoup de gens qui ont Esther 5. Ce n'est pas pour moi, on vie Esther. Nzambe, tu comprends le caractère. Nzambe, ti, à ce que le côté de Esther. Tu roi, ti, à ce que le côté de Esther. Pour azaki na posa ya moto oyo ok pour ça service na lieu très saint. Na lobby na makasi na zoki sukolo baboy. Ti mo konzana ke na kopona Esther owa Jélis apena kopone pona ana posa moto oyo akobongisela ka chambre. Amen. Et plus direct de mes abos. Yesu masiatina kina kozwanga na yo. Kuna bisika obileki bisika nyonso bisika ozaloba chambre ya Nzambe ya bisika ya adoration. Nzambe kina ko préparer ngana yo azwanga na yo pona amema ngana bisika bileki bisanto lieu très saint pona to kina ko adorer. Ya mo Bible le bara directement kezoba. Dieu, le Père cherche quoi? Papa Zolugana, un véritable adorateur, ou pas adorer dans mon personne. Nous sommes adorateurs à Rosana, Oyoyo, à l'équipe parvis, à l'équipe lieu saint, à quelque chose qui n'a lieu très saint, où ils allaient chanter. Or, on nous dit quoi quand on a un mystère, il y a beaucoup d'un lieu très saint. Et là, on dit ça, il m'a vu naïe. On va dire que vous avez un lieu très saint, mon thème ya Nzambe. Yo motema nao ekosopa na libosa motema ya Nzambe. Nzambe kozana likambo ya kobombela ote. Yo poko bazana likambo kobombela ete. So tali sona kote na bakina mbukana Esther 5 pour attendre. Na stokota kata na tabo izani solo bozobeta. Esther na sima paponi akomaki reine. Akomaki kokende kino na motema to na lieu très saint. Bisika o roi azali. Mais tant que kokende kuna aye kokende kaka pona ye mokote. Mais soka koti akokende pona kosala mabondeli même ya vie na ye moko, même ya libota na ye, même pe ya peuple na ye. Ah nena no babo. Tant Nzamba kamata ngana yo. Tito yaka pona to kuta to mata to kuta na présence ya Nzambe po to kuta na nkembo na ye. Ezala kaka pona biso mokote. To bondela ka pona bomoi na biso. Pona bomoi ya mabota na biso. Pona bomoi même ya intesino ba peuple na biso. Amen. Toujours est-ce que nous avons parlé Lévitique 14 et 12. Lévitique 16. Sauter un verset dans 11. Aaron commence donc par amener les taureaux qu'il offre pour son propre péché. Il effectue le geste rituel du pardon en faveur de lui-même et de sa famille et égorge ses taureaux. Oyo azopusa na pelepele ya Nzambe. Nzambe abikisaka motu moko mpona ye moko te. Mais Nzambe soki azobikisa yo mpona yebi na nzela na kobikisama na yo. Mutabika ye na
libota na ye libota no pe kobikela na sima na yo elakisa maka teke mpona libota nange ebikela na sima na ngai fo libota nange mobimba fo kabaya esika nga asambelaka non mais libota nange ezobika mpona nini mpona mabondeli mpe oyo nga na banda kotelema mpona nabondela epai ya nzambe na faveur na bango ekende mpe kobikisa bango yango monaka likambo meme oyo abraham asalaka epai ya lot ntango atelemaka aza kobondela kointercede meme mpona likambo oyo ezaleli ya lot oyo aza na mboka mosusu oyo kufeli ngai kosimba bomwene mpe kufe kosimba bomwene na ye te aron mpe ntango azotelema mpona abondela mpona ye moko mpona libota na ye soki okiti na verset 15 omona babi abondela meme mpona peuple na ye amen ne baneno abaki yesu masiya oyo azali nzete na bomoi la vie eza nde yesu soki la vie eza yesu elingi koloba boye eza na likambo moko te oyo ezosalema na mystère ya la vie soki elenge pa yesu te naloba boye soki motu moko boye mpona abika ifo yesu mutu asinye soki motu moko mpona meme akufa yesu mpe fo asinye soki otala nga na yo bisika oyo tookende kokota mpona tozala na présence to na nkembo na ye yo na mokonzi boza boye okobanda osengi faveur mpe s'il te plaît mokonzi ndeko na nga azobela nalingaki kaka opesa elobi mais soki mpona nzambe babanda koyanola yo yango nalobaki eyetala elamba nini olati mpona base présentaka epai ya nzambe na elamba qualquer te elamba na motu ekoséduire naloba sonena baphrase ya elamba na motu ekoséduire nzambe mpona abwa korépondre favorablement kaka mokanda ya Lévitique 16 soki obandi kotanga soki na 3 mais soki na 4 omona babi 4 5 omona baexplike babi aron mpona ake kokota na présence ya nzambe mpona bango ezali fois kotaka une fois par année une fois bongama elamba na kolata likolo elamba omitiela na kati ya pembe sous-vêtement ya pembe makambo nyonso ye alati na nzoto ne mobimba pembe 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 ezalaka nini bosantu pembe ezalaka sanctification pembe ezalaka vie ya sanctification so imagine nga na yo mpona des fois tomona sanctification mpe nzambe alingi biso na sanctification na Israel awa sanctification oyo ezali kosalema awa na temple moto azokotaka moto moko ye moto fois bondela zoalisikana banesi to bakanesi na mbola awawa nganga nzambe kaka moko moto fois kota mpe ye so akoti kokota na ye biso lia biso babilanga ezobota te tozela tobi ndenge ake kuna boye kama obima nzambe akopesa eyano mpona biso bilanga ebandobota biso tosala misala boye biso tobokola banyama biso misala nyonso ezalaki na mboka eza kodépendre kaka soki nganga nzambe akoti kokutana ne na nzambe boye bakende ekobongisela bino makambo nyonso ya mboka amen oyo biso esko na tuni question obi lelo mboka eza mpasi mpone mpona nzambe bachange te oyeba makambo ebele eza mpasi kokanga makambo mpone eza na moto moko te oyo alinga mpe atelema mpona akende kokota ntina lietrese ake kosenga grâce epai ya bwa bandini baoyeba teke vie moni vie oyo nde mokeleleka mpasi boye biso tokoki kokosenga roi faveur tokovana mpe tobi te nakogene 2 jours 3 jours nakosala likambo mpona naluka faveur ya mokonzi na Israel sotaki na ntango ya profete Eli yoka nde baloba mbula ezalaki lisusu kobeta te esalaki nini nzala ekotaki na mboka apara nzala banyama bakobaki kokufa bilanga ezalaki lisusu te nyonso kaka mpona nini mpona mbula eza nini mbula eza liloba na nzambe liloba na nzambe soki eza kokita fréquemment na mabele oyo eza mitema na biso soki mpe mabele oyo eza mitema na biso eza bien disposé banyama baobota tolala nzala te bilanga na biso ekobota misala na biso ekotambola amen mpona bisika oyo liloba na nzambe ekweyaka na français naloba boye bisika oyo le pain ezali le pain oyo ezalaka na mwinda lipa na mwinda
Il y a un débat avec la bisika pour lieu saint. Et là, si l'émission qui va comprendre lieu saint années, et c'est ça, l'iloba evandisami na molimo. Et c'est quand on fait qu'on parole de Dieu. Sinon, on parole de Dieu, parole de Dieu, parole de Dieu, parole de Dieu. Donc, vous faites la tête. Si vous voulez, vous faites la tête, vous faites la tête. Si vous voulez, vous faites la tête, vous faites la tête. Ceux qui doivent souffrir, ils apprennent à vivre. Ceux qui doivent boire véritable pain, lit par eux original. Même lit par eux, à mon cœur, comme la vie se passe. Amen. Il y a un moment où mon collègue a négligé qui pose un arbre de vie. Nous sommes la vie et comment qui passe. Nous avons préféré qu'il soit bima libanda. Au mérite dans la vie à facilité. Mais nous ils sont ça ils sont ngolo. Ngolo ya nini? Alina qui sera au moment où yo bonde laka. Amen. Tant yo bonde laka. Au poussa na kapene ya mon mon conjoint a changer la situation. Situation nyonso oyo eza na mokili oyo eza likambo moko te oyo eza difficile oyo nzambe akoloba likambo olobi bo totala nano ata na ba 2021 non. Amen. Donc il y a une belleté dans la limite de conscience de Babola. Ma Bible la cosa la solo ma bibi naza ko mama millionnaire ba diamant do ngolo ba yete mama oyo uza posa ni diamant e pane mama nzala diamant siko katala mobali mo aye mama na lingo mingi et puis bon mobali ali nga mingi mais akina be ko yo ka samo boy mon mobali ana alinga ne yo te ala tade ba diamant même yo se permet on va le alors il m'a dit mususu donc il y a ce genre on reste bolingo tsoka alandela ba diamana ne mo pela mobile au vani bo mbongo mituka ba avion ta bo moi sima oya oh chérie nalinga komi bon yo fala mobile yo ogo la sima vraiment moi ina za bongo o alandela mituka na yo même yo mo vano bi azela mbaloso ajo ta salva pa na otala sona mona bolingo ne amen. Na tu na question pour na mobali na yo père yo pe mpoza mobali na yo azani ni ba tsuwa ba na wolo na pala ta nyo se zakaya ye mo ke msupo ni opeso de si oza bolingo na ye vo mayo lingi ma Yesu molinga Yesu na motema no mobimba Yesu fanda na la ko bita na la ba prière no nyos ba no sambe la na ba ga nzambe momba na nga nini na kaka ya yo ponga misala na nga baka l'église qui parle baka o etanenga qui parle Jésus fumole na banzela na avancer na kende na nini wapi projet ça la prendre nzambe nzambe va comprendre que chérie oh qui chérie o keza intérêt ya musa sambe la zani sa bongo aben sa tega ma pambola amen les l'autre obima moni amen qu'il se siri muna mutabina sac ya diamant bado be na mangi diamant mon moi nani dokebo qu'il sa marani en so seigneur ndi ça on ça la somi na mo ma état mo wala so benga sima seigneur alors oui on ezaki seigneur et là on a landé là on a joui on a de la yesu pour l'année. Parce que nous avons des fois, atika ko le kala côté mon bon on que ko découvrir plutôt des bolingo na ye. So yo ba no comprendre oh nzamba sala la yo. O revendre le bité, ngapela na ba nyongo ebelo il faut na sala na ipanzambe. Faut na linga nzambe na motema na nga mobi. Lieu très saint. Et les sika ba so para motema, mais motema non des fois. Même ataka ba so bazala so ba no sambe na nzambe. Motema na amefungula mo mobi mate, afungula mo réserve. A dit que les sommes on a reçu de leur pardon. Les sommes aussi, mais on a natanga on dépassé na tanga mo. Nzamba ye ça na tika mo siko. Ya moté. Mais dit que na via oyo. On a notre nzambe limbi sanga. Natanga ki mabe. Na lobai mabe. Na saki mo alobi ka likolo. Mata nzambe oh na noté. Est-ce que imagine
Nana moi le matin nengo ozalana moi si notre nom balé loin et singa boyema téléphone est sonné moi venir nasima fika téléphone nga les assister enfin mais ndeni nyoso na mona na ngadi sur simba mais téléphone kakande to za makambo mususu osopela nzambe motema na nyonso olobela nzambe ma nyonso ma ya nyonso oyokela Yesu soni de on a un Dieu très saint et c'est comme oyoyo Yesu azana posa na yo lokola yo mwasi na ye. Amen. Des fois comme il y a mon année motema no mobimba si mokolo ye samba vérité oyo si mokolo yo la soni te na likambo ngape na kufungwa milai mais des fois to pamba mate pona ya on aloba même mitema na biso. Amen. Nzambe ngona bonzamini kota la bi olingano ngate. Amen. Amen. Ebi combien de fois na sunga yo? Oui, nzambe yo sunga mama, yo so to feel na bina na so dans l'église. Oh, moins des ans est. Au so comme ça mon longata, moins de l'église. Ah, Seigneur. Ah. L'amitié, mais yo nanda no so moins de vous faut tirer ça. Ah, bon, na za mo na te, o mo na te sa yo so yo nanda na moya la kabi se kangama. Il y a des fois, je suis même avant d'avoir le abotava, ma bonza, à bien simplement 5 minutes. On peut dire 5 minutes. C'est Seigneur. Alors, Seigneur, il y a des gens qui ont lâché, bonbon. On peut se dire, on s'en rend compte, moi, on qui le voit ensemble. Non, on va dire bizarre. Moi, on qui le voit 5 000. Mais là, je me suis dit, je vais aller. Oh. Et les kids, c'est là, faut de la pratique. Ça, bon, ça. Amen. Amen. Bolingo na yo na nzambe fe moni sama. Yana binza bazami ne lokote. Bisika oyo azo be aome mayo na lieu très saint. Eza pona ya fungolo motema mais yo pe fungolo nzambe motema. Nzamba tala kayo os olinga pona yepalinga yo. So imana senga opesi. Imaginez que Yesu Masia ta mazinga multiplier miss. Nani mutu mo bazana iloko mo kolia te mo avant miss na ngana ke kopesa wa bon maman notikala nani. On imagine aller devant les boyes. Nzamba senga nga par exemple. Non moto za soki kompensi pendant baka 40. Na pesa 5 ma par mon azana moi même avant Seigneur. 5 za dans 1 2 3 4 5. Ba nous pas ça hier mon euro va 2 pain 3 pain. Au sur la ministre de 5 car au moins et kokate. Ezate. Mais des fois oya mukeza la kiona. Mutu ase a disposa mo panzambe. Ya na mutu monte oyo afungole na nzambe mote mabenzambe na sima zonk selo ode. Nzambe atikala jamais na nyoma mutu. Mais des fois tolo ka to pambo ama. Ko ka be mutu suna mabonde ni nzambe fungola banzela. Eza na fungola oyo il faut ko tsa pone fungola banzela. Na posa biloko fona luka biloko mukenga pe. Yana wale tsono moko na loso. Ozunga mama mboma loso. Papa ebote loni loso. Olingi ni mbongo, zoke mbongo. Kuna omo ni mbongo ebota. Lieu très saint. Bisika ngolo epesa na biso. Mais ngolo epesa na biso ese na biso mitema na biso. So biso mitema na biso to ko pesa kwa nzambe te. Mitema na biso to pesa nga na mokili. Yana bakatala mitala ka supposons. So que zaki ata makambo mongo oyo ya kibomoto. Tata mos na biso ye, chef de famille na biso ye, dans la réunion des familles, dans la boy, okende la ondeni. Mais so même sous péculte, okende la ndeni, nzamba atela ka biso ba balance na nyos. Musala oui, okende la musala na ndeni. Sita ba tunobi, na bi misafisha musala na bino oui. Na ne oki musala combien de fois vérifier? Bon. Des fois pas hein. Soit même si église bon. Ok, mais qu'il se combien de fois? 1, 2, 3, 50, 54, 56, 59, 90, 60. Na musala on salaire, oui.
Mais salaire on a usé les fonaye ba malam et des pas exemple. Tobaki mukolona c'est l'œuvre de l'Éternel qui te bénira. Relation no oyo sana on nzambe ya on te bon seulement comme nyonso. Ya on to eko faciliter les vie. Au moins on va bien grâce aux années, grâce aux l'effort de. Là c'est obimi mabo pamba mozori na mabo etonda na mo tulobi na sali nini na sala ngelo côté grâce ya voir. Ce qu'on a trouvé ya grâce et là on est au salema. Yesu masia yemo kota ko ke côté manekulus au ke asalilinga na yo nyonso alors tout est accompli. Nanga musu mundi nazalo kola olega da magicien. Oyo ovanda obi Seigneur Seigneur on a lingi bo Seigneur on a lingi Seigneur on a lingi bo oyo osenge akokokisa yango mais pona kokisa problème ezali faut nota avec son 15 et l'amba nous a donné oza mutema ambete oza problème na batute oza kanda te oza kapote c'est pas colossal les gens malamu oyo osenge Jean 14 ah bah tout ce que vous demanderez en mon nom non ça là là yo senganga na kopesa nzamba loba au clair mais le problème est que pour kosenga ya pesa biso de pona nini na Jacques kuna 4 alors des fois d'intention la vie oye la prière oui nzambe songa vous nzambe songa mais des fois subano yo vana na baona ndako za mtema bien na ba nzambe songa la quartier yo ba dit pardon yesu va continuer la route nzambe songa mais na cesse